naki to komele deja ndeko na biso kulutu na biso fidèle baba la oya azali coordonnateur ya Lamuka ville ya Kisasa asa komeli hôtel de ville alobete lobby bana ya Kisasa ba mama pe ba papa bilenge ba étudiant biso ba so to kozwa nzela changu to ko leka ropo anjili to keina maluku to keina nansele biso ba so kuna to ko yamba tata mokonzi kolo Martin Fayulu le président légitime to ko yana ye malembe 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 kutika ina nzela pe ta zonge pa na ye asali tourner monene boku mona bilili talent ko nangai mare men na okay tendo bino obi ke na zela na tuno mutuno mais rapidement pour sur le bagage na ko répondre rapidement oui bino komikali ke muke tala de mare men ta on dirait comme qu'on se consoler na mon ba mare men na on va ba botoli bino déjà ce qui bien que bozo lo ba pouvoir donc comment on se consoler na mare men consolation moto ali na tristesse na na consolation Lelo pouvoir alors que cour constitutionnel a confirmé ba résultat bino communauté ba botoli biso ba résultat consolé na ba makamuna bino preuve ngo pe ya ba botoli bino preuve zate ndeko ba bino na démocratie pouvoir et utaki pa peuple esengo na moto a ibi nzambe pona ba iba okenda lola men esengo na moto a zaina peuple pona ba ye oyo ba ali na sia mokila tango ba ko benga Martin Fayulu lobby bato ya biwan ba benga bino prince Pengé parti ya Moïse Kabila père page quoi alinga porter plainte pona ko loba ete kombo ya soldat du peuple wana ezali ya Moïse Kabila pona ni Fayulu komi ko utiliser yango na si bango na bino ko répondre bino par respect nde ko Martin Fayulu peuple nda moni le lenga za ki pene pene ya papa Tshisekedi le kula disciple papa Tshisekedi ba lobete le kula papa Tshisekedi na age ya komi nango to moni ete véritable descendant Tshisekedi école ya Tshisekedi za Martin Fayulu Motali nga peuple mingi. Okay. A risque bi na pona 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 peuple. Yango ba benga ke soda peuple. Na ko c'est important. Et puis tant que na goma. Bana ben. Bana ben balobi na ibo 30 secondes. Bana ben balobi boy. Ozali ki se soda du peuple. Mokili ekoti matata di Eric Mandala le docteur des ignorants et Maria Piron Maria Piron oh non la mouka est comme le comme la mouka bouye tous en abino à Bolanda rapé ba information le rôle à Bouyoka ki makambunde kokiungu wa kumwanza alobaka kala mingi tao abipona ele amuka eza asute ezaki plateforme électorale élection le ki esili la mouka eza asute kutu ye kutu azane na la mouka te mutali boso yon mutami bale a wakaka mikolo ya wabouti koyoka ndeko Christophe Lutundula ndenge nini bango pe bazo talisa ki makambo la mouka wana c'est comme si ça appartient déjà au passé bon bino wabouko s'accrocher kaka la mouka bozonga boe la mouka bozonga la mouka wana na utayi kuzwa kutu baba jene moko ba yeya wa balobi silence ya Martin Fayulu pardon ya ndeko Moïse Katumbi komo bangi sabangu la mouka ngo bino boluba etikalika batoto uto mona misa tu wana te Adolphe Muzitu Freddy Matungulu na ye moko Martin Fayulu en plus balobi ke daer bango kutu baka batu akote moko kuna kutangu ya bandu ndu bango nyosu undire tikalika ya bango te wana tata uwe na seki nami na seki mwa moke wano meminga susu na Genève te bandeko tuko tangela ngai tata na biso kyungu na kulutu na biso Christophe tata mukolo oyo bakendaki ko signer accord ya Genève bango bazalaki hein to bina kata accord ne bazaki misat bazaki 7 mais sur les 7 mi balé bakenda kit est-ce que la mouka yekufa la mouka yekufa te ndenge de ko prince awuti koloba la mouka ezala ki histoire moko ya ba parti mais lelo la mouka ezala sur histoire ba parti te peuple a zwinde la mouka komisi yango ya ye nde esengi ke biso nyonso tokota na volonté ya peuple parce que un dirigeant akoki ko dirije mboka te soki azali na peuple sima na ye te na tiko yebiso eloko moko awo bandeko na biso balinga bakende kosala mitingi kuna baboyaki mpona nini parce que bamoni ki baza susu na peuple te omoni pouvoir ya peuple donc soki ozali na peuple
na simana yo okozala na kimia okozala à l'aise yango moni ndenge président Martin Fayulu azako tambola bazako benga ye bazo sala effort moko te peuple bango moko bazo bimana nzela yango lobby nga na invité yo yaka parce que président Fayulu akokoma lobby na ba 13h yaka okomona balabala okomona boulevard okomona nsele ndenge okotonda okomona kingasani ndenge okotonda pour dire que azalinde na population simana ye tata nakoyibisa yo boy abwebi ke tiseke di le père azali na population simana ye oh tala olobi papa na biso tiseke di azalaki na population simana ye 2011 to boy te banje banje ko konakate hein olandi il y a un lundi il y a un mardi il y a aussi un dimanche yo ko lo bate ke no parce que lundi ngai na koya ki mardi pe ko koya te masolo o eza masolo mususu masolo oyo ezali sous effort na biso ba yi politique te ezali effort ya ye moko population mutaza ko lamuka azako loba azako telema azako sala to sala effort moko te yango zako mona ke makambo zako kende ndenge zako kende e ndeko na biso bakulutu na biso ba ene na biso bazali libre to sana demokrasie ce qui a monique ah ngai makambo esimbite na lingi ko balukana ngaboye ezali ye mais bon, eloko ezali ko kamo ezali ni ndeko limbisa eloko ko kamo ezali ke ezali kaka ba politiki oyo ya kala oyo to yebaki te politiki esengi ke e changé to sale la penza solo population oyo aza ko souffrir oyo azali ko mona pasi tala ko alelo mbula oyo tu obeta na nzela ya matadi na badiadini balabala epanzani balabala yango ane epanzani kuna nzela ko lekezali susute mais po ke baya ko sala balabala wana ekozwa un mois deux mois trois mois lokwa tozala na badirijante yango yo moni ke bana ya mboka ba congolais ba pesa ki confiance ba ngwe pa ya Martin Fayulu olobi ke Martin Fayulu azoya lobi na 13h na yo ka inde ko prince penga lobi meeting ezate alo donc ta ba ok ndi ba ke ndozoyi ezandenge nini pesa biso programme ba zuyé ba ye nzila nzila ba kemba moko itinéraire ezandenge nini ba kemba moko na kije kije za wapi kaka na siège ya interfédéral to ba ok ndi na faden house pesa programme rapide bon na programme je crois que inde ko prince penga mutaza responsable ya ko pesa programme mais biso tozali ko loba boye peut tozali ko insister boye que Congo oyo esengi ke makambo e changer politique oyo ya kala ya libumu ya kozala kaka ngai politique wana lelo tozali ko boya yango yango moni mwana ya mboka Martin Fayulu tala population des akolanda ye alobi il faut Congo moko dune Congo il faut ezala dune lokumu il faut emata ba congolais bazonga na lokumu na bango ya kala oyo biso tokeyi ko perdre yango moni ke bana ya mboka bakenda ko pesa ye confiance pe confiance wana nde ko bolimbi si confiance wana ndenge ye moka lobaki akokende na yango tino na suka ok akokende na yango kino na suka tokomi pena na suka nazo sala tour ya suka une minute rapidement maître ya liboso pesa biso suite soki Martin Fayulu bazongi lobi na bande ko muzito Adolphe na bande ko Freddy Matungulu pesa biso suite ya tournée esili to ba kokende so ba okende mboka ni ba okende mukolo ya lobi wana kaka to mukolo ya samedi moi suite ya programme rapidement pona tuna mutuna mususu na 30 secondes on répondre à des questions lobi bakinwa to zala ebele à partir ya 13h na sele pona to ya bande ko Martin Fayulu to la kisana ba congolais nyonso pe na monde entier que tozali a kolamuka et que distraction yo bato ba outi ko proclamer pe ba outi ko installer
balingi ba memela ba congolais biso tokobundisa yango. Parce que malheureusement, Bato va proclamer comme président Toza Koyo Kabango, Kolela Lela. Pendant que Biso Toza Kozela, que ba solution est un problème, il y a un Congolais, Bango Bazo Lela, au côté ba députés provinciaux, Bako Senga Biso Mosolopona, Tokoma ba sénateur, Misus Bako Senga Mosolopona ba gouverneur, Bato Bazakana pouvoir, Balela Kalela Kate. Yango Ana solution est Ali Kunate, solution est Ali, pas les commandants du peuple, parce qu'il faut tomber sana. Tolongola les soldats du peuple, peine à la mouka, ou tous alli qu'on représente changement. Après Wanandeko, ba appel Ezali et Belé. Destination, Nakanisi et Teo et Koya, Sima Ezali Congo central, ou depuis Kala, Babanda ki ko betangonga, ba senga ki les commandants du peuple à Komakuna. Pe par après, ba destination, Moussous Toko établir Yango. Ok. Alors, deuxième question, ou Ezam Ndeko Mokona Luanda, rapidement, Rope Sakana Moukouse, Balobi Boui. Après tourner nyo soyu ndeko fayu la zosa la tourner à l'éca gauche à zonga droite au recherche ya vérité des urnes tout ça bango bazila nini. Donc en d'autres termes là, si on comprend la question souka lango eza nini, la finalité de tout ça après que ça va tourner wana souka eza nini. Souka nango ezali ko récupérer bokondi ya peuple, souka nango ezali ko installer moto au peuple aponaki comme président légitime. Souka na yango ezali ko zongisa ba député nationaux na provinciaux au peuple aponaki. Député national ya solo solo oya yebi peuple aponie, député provincial ya solo solo yebi peuple aponie akokende kote ka voix na ete et pa ya moto moko sénateur moko ayeko pese mosolo pa ya gouverneur makambo to ko mona lelo oyo bango moko bato ba installer baza ko lela lela. O député national a senginga mosolo, député provincial a senginga mosolo. Et lingi kola kisa ke maponamio ezaki a lokuta. Ba nomaki bato place oyo, ba bimisa ba oyo peuple aponaki. Yango bitumba na biso ezali pona Congo, pe bitumba na biso ezali pona ba Congolais. Souka na yango ezali ko réhabiliter peuple. Peuple akoma na esengo, aye ba ete mboka oyo ekambami. Et puis, ils ont kambama na bateau yonga na ponaki et non pas ba député provincial ba zuchida na bango ba récupérer ba l'arbre ba bébé sai na campagne. Non, les achida non ndeko omoni peut-être za ko bango la bango chida na bango ndeko ba non sénateur a robin de pas sénateur moi 20,000 moi 50,000 et pas gouverneur a robin da moi 100,000 a récupérer ba mongo na sai na campagne. Soki oza na respect ya peuple, soki oza moto peuple a ponaki yo ya ofelé ozali moto ko kende ko senga kania kate. Parce que soki oponi gouverneur ya mabe elingi koloba ke ozali suko bomamboka. Donc soki ozali na problème ya conscience wana ya moralité wana elingi koloba ke peuple aponaki yote yango wana biso bitumbo toza ko bunda ndeko wana na Luanda yeba ke biso toyebi na Luanda ndenge bandeko na biso bakembaka soki azakune za pona esengote. Souci na eza kazonga eza ndenge bakomi baza kokosa bango te ke mboke bongi bazonga bozonga na ino te bozela nano ndeko Martin Fayulu azwa bokonzi na ye nde bokomona mboke kokoma malamo ba investisseur bakoloba mboko wana eza stable mboko wana ba respectaka volonté ya peuple ba respectaka mibeko na bango loi électorale na bango toke ndeko cha motsolo. Mais na situation oyo avec de président illégitime nommé ba député nommé moi, ben investisseur à Malam, on baye en Mboka na biso. Merci beaucoup, maître Steve Kivuata, Prince Epenge, Tokomina Souka. Alors, lobby meeting exacte, Ndeko Martin Fayulu, délégation Mobimba Adolphe Muzito, Freddy Matungulu, Nabande Konyon, son équipe, Nabiso ya presse, Bazota Mbolana Bango, lobby Bazongia, on a qui ont lobby, na 13h, meeting exacte. Alors, programme de Rosandeni. Ce qui meeting est exact, pourquoi vous venez à Batouka, Bakende, Soussoubatia, Bakende, perturber l'ordre public, Bakende, Koutoua, Batouka, et Koutoua, Soubambout, on mettait Koutoua, Soubamaman, embouteillage, Kinoa, Tokoma, Golia, Nandenge, Balobaga, au jour le jour, dans tous les jours, pour Nanini, le roi meeting est à la monte, Bayaka, Mamo, Bakoti. Alors, programme est en dengeni. Mais, Bayaka, Koutoua, Laos, Sikawana, qui s'est battu au Kamao, Mingin, de Kounama, on comprend, Jote. Mikolo, Nyonso, Bambouteillage, et Ali, Nakisasa, Awa, et ali provoqué par qui à Martin Fayulu? Non. Et tu as une la tradition na biso ba bantu. Tango ndeko azui pepo atamboli bipai na bipai kota bandeko na biso ya Ben Butembo Goma akeyi na Congo na Kwilu ake na bisinga nzinga tango akozonga ezali normal keto yambaye. Ndeko Felix Tshisekedi
alobi yepe le kola faulu asali boye pa kokusala le kola faulu ndeko Félix Tshisekedi da binga pe le kola faulu la kisenga ta populaire ngapena la kisenga ta populaire alingi pe azwanzela akenda ko kotala pe population te souhaiter bonne chance tanga koya mais il devait se faire ça on va continuer baka la opposition de ba ngasi ba komina présidence non ah mais ndeko nangai donc nako lo ba ete ndeko Félix Tshisekedi pa alobi yepa kokusala le kola Martin Faulu alingi pa ba no tambola le kola ye wana nous le disons oiseau assumé président intérim hein peut-être le cola azali président IDPS a commis président Batunyo le cola azali président IDPS tango pe ako uta kuna na intérieur IDPS peut que se organiser peut que et que yambaye c'est normal ndeko il n'y a rien d'anormal comme on a kindo kina kata makambo ute ndeko nangai ndeko comment tata mo konze kolo parce que uti kolo bana biso ete oh mais ba plein oh exemple na ko se consoler ndeko nangai boye o ba kolo baka boalu bandi kema oyo komona boye oyebi na histoire ya kikwiti mutasala eloko yo mayauti ko sana goma population on a drainé de vaille population ko soutenir yo oso yo kana l'histoire ya Congo mutomo asala ngo il faut ko baite Martin Faulu le dali phénomène au peuple moko a créé on peut si plata itinéraire te pesa ta numéro pesa numéro non to kenda biso banso po akoya na nzela so ba wuti kikwiti ba do tuba yebi ezaka na nzela anselende ba ayelaka akoya na nzela ansele Toleki malembe malembe aropo anjili toleki bana changu quartier révolutionnaire ti malembe malembe tokoya kotikaye oui tokikoya kotikaye atana siège na biso tokomema biso banso na ndako na ete dutu ali ba démocrate ndeko omoni eloko to sali tango tozu décision akendo ko yambaye bana kisa pe ba réclamer ki mingi biso tokeyi tokomeli mukanda hotel de ville numéro donc tokoyambaye na limemi anyoso bana ya kisasa ba étudiant soko lingoza la lindala na maboko lokola bandeko na mso ya kikwiti c'est normal mais koya nelo kote ezali akè moko pacifique to lingi kimia to lingi pe to boy tribalisme na makasi na biso nyonso to boy tribalisme numéro na ngaye ezali 081 23 55 500 je répète 081 23 55 500 juste ba contact pour na baye bali ko sa ba base to ba information to ba vie na bino pour na lamuka message ni nous lancer et pas na population yo kinoise o bazola nda na ngonga oyo mais nebi ke za message mbala moko à travers le monde entier tous les congolais même monsieur de la diaspora bazola nda biso na ngonga oyo message na yo pour na conclure émission à lui message o na za ko pesa et pas ya ba kinois pe ba kinoise nyonso lobby ezali mama na événement lobby mwana mboka Martin Faulu azolongwa kikwiti azako yana kishasa poke a continuer mobembo na bamboka mosusu oyo bazali kobenga ye ba kongole bazali kobenga ye yango tozali ko insister lobby biso nyonso na 13h tobi mana balabala tokende ko yambaye na kimya nyonso kubetela ye maboko lolenge bokende ki kopesa ye confiance bola kisaye a solo ke yende bino bokende ki kopona bongo numero ya telephone ezali 081 57 94 972. Merci beaucoup très chers téléspectateurs de la RTVS1. Merci à vous tous qui nous avez suivis de partout à travers le monde. L'émission désormais s'appellera spécial Lamouka. Ce n'est plus spécial l'après-vote. Vous avez un nouveau concept qui vous parle de toute l'actualité au sein de Lamouka, notamment la tournée ou la campagne de Martin Faulu dans la recherche de la vérité des urnes. Désormais, l'émission s'appellera spécial Lamouka. Merci de votre fidélité. Votre fidélité qui me rend fidèle, hein, à mon poste pour vous servir. Merci. Si Dieu nous prête vie, nous allons nous retrouver demain pour un nouveau numéro. D'ici là,